O nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Elimo Santu. Amen. Mokonzi Nzambe, totondi yo botondi. Olingi biso na bolingo suka te, otindeli biso Mwana wa yo Yezu Kristu, Liloba akomi moto mpo ya kobikisa biso bato. Mpe lelo ateyi biso boni boni tosengeli koyamba Liloba o kati ya mitema mya biso mpo te Liloba lya Nzambe esala mambi ma sika, mambi manene mpe ma kitoko na bomoi bwa biso. E Mokonzi Yezu Kristu, osalisa biso mpo te awa toyoki mateya maye, maye matali moulani ya mboto, osalisa biso, zambi mayele ma biso mazali se ya biso bato. Opesa biso elimo ya yo, bwania, mayele ma elimo ya yo, mpo te tokoka kotongolo lisusu mpenza na bozindo moulani moye. Mpe awa tokotongolo yango na bozindo mpenza, tozwa makasi ya kosalela yango. Tobonzeli yo, Mokonzi Yezu, mitema mya biso, mitema mizoki. Awa mitema mizoki, tobombi kanda, zambi baninga bazokisi biso. Kanda ekomi lokola nzube, ekosala te Liloba lya Nzambe, Liloba lya yo, ezwa esika o kati ya mitema mya biso te. Obongisa mitema mya biso, Mokonzi, tobonzeli yo yango mpenza. Longola nzube, longola mabanga, longola maye manso makopekisa biso mpe makosala te toyoka Liloba lya yo ndenge ebongi te. Tobonzeli yo mitema mya biso mpo te opetola yango, mpo tosimba yango na ngrasia ya yo mpe osala te mitema mya biso mikoma lokola mabele ya malamu mpenza, balengeli mpo te awa mbuma ekokweya wana, ebota mbuma ebele koleka. Tobonzeli yo mitema mya biso mpo te yomei ozala o kati. Zambi mbele mitema mya biso mitondi na posa ya biloko ya mokili, posa ya mbongo, posa ya makambo ya mokili ndenge na ndenge, posa ya kosala mabe, mitema mitondi mbele na makambo maye mabongi mpo ya biso bakristu te. Osukola mitema mya biso, obongisa yango, Mokonzi, mpo te mitema mya biso mikoka koyamba Liloba lya yo ndenge esengeli. E Mama Maria, salisa biso, mpo te na bolobeli bwa yo tozwa ngrasia ya kotongolo na bozindo mpenza moulani moye mpe tokokisa yango na bomoi bwa biso, mpo te Liloba lya Mwana wa yo Yezu Kristu ebota mbuma na bomoi bwa biso. Salisa biso tolanda ndakisa ya yo, Mama Maria, zambi yo okobomba Liloba lya Nzambe na motema, ndenge ekomami na Santu Luka eteni ya ibale, molongo mwa 19 bakisa 51, okobomba Liloba lya Nzambe na motema. Zala molobeli mama mpo te mitema mya biso mizala lokola ya yo, mitema miye milongobani, mitema miye Mokonzi abongisi mpo te Liloba lya Nzambe esala mosala mwa yango na bomoi bwa biso. E Mokonzi, sikawa obenisa biso. Tokolikia na ngrasia ya yo, na ngolu ya yo, na bolingo bwa yo. Obenisa baye banso bakomitungisa na pasi ndenge na ndenge, mingi mpenza o mikolo miye ya bokono bobe. Benisa baye bakolanda biso sikawa na mbeto ya lopitalo to mpe bisika bazwami na ndako, kasi bokolongono bwa nzoto bokotungisa bango. Benisa bango banso, Mokonzi. Pesa bango ngrasia ya libiki. Benisa baye bakomitungisa na pasi ndenge na ndenge o bisika bazwami. Bobola baye bazangi mosolo, eloko ya koliya, baye babwaki elikya mpo ya mikakatano ndenge na ndenge, Mokonzi. Otala bango banso, tala biso banso na miso ma ngolu, obenisa mpe obatela biso, obomba biso. O nkombo ya Tata, mpe ya Mwana, mpe ya Elimo Santu. Amen.